Hein? Yeah. Hey, vraiment, nayebi te kwa. Yeah. Site na yo ekomi kosepelisa poco mobimba, Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone aye sitango e ehp media titango kitoko e. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala ema. Ai ae ehp media chansi amani pisa papa ehp media e. Gordon Dudu Kembeli, Edo Amani, Gordon Dudu Kembeli. Ehp media site oyo ya gayare ae ehp media tita gayare. EHP Media, sita gayare. Ae ehp media chansi amani pisa papa ehp media e. Nga nalingaka nanga ehp media, nga nalingaka nanga ehp media e. Nga nalingaka nanga EHP Media, nga nalingaka nanga. Totondi bino botondi parce que bozwi occasion quand même ya kolanda biso à travers cette grande émission elekaka na EHP Media. Kaka ndenge toyebisaka bino ke biso tokundolaka, tomoni mpasi mingi mpona kodécouvrir Papa Sonzo. Papa Sonzo oyo boyebi ke aza grand acteur ya groupe Salongo, mais lelo quand même tozwi occasion, apesi biso opportunité tokutana na ye. Avec Papa Sonzo, mesdames et messieurs, tokomeka kobeta mpe carrière na ye, ndenge abandaki na groupe Salongo, ndenge akotaki RTNC, akomi na groupe Salongo ti kino lelo oyo. Alors, sans plus tarder, mesdames et messieurs, tozobeta sikoyo lisolo na Papa Sonzo oyo bolukaki. Donc Papa Sonzo yeyo, Papa Sonzo yeyo. Voilà, bonjour papa. Bonjour. Je suis très heureux ya kokutana nao ndenge mpe orépondre na invitation na biso ya EHP Media mpo tomeka mpe kobeta mwa lisolo, parce que bato nyonso bazolanda biso à travers le monde bazalaki mpenza na souci makasi ya koloba ke non, bomeka mpe komona Papa Sonzo mpo bobeta masolo. Lelo quand même orépondre na invitation, en tout cas totondi yo botondi papa. Alors, meka mpe kose représenter ceci ya moyen. Bon, ngai nkombo na ngai Ngamba Mafutu Simon. Bon, nkombo ya Sonzo eza nkombo ya théâtre, hein? Ntango nayaki en 78, 79, nakotaki na théâtre, faut kolongola nkombo na yo, tia nkombo ya acteur. Bapesanga nkombo ya Sonzo. Bato pesaka nkombo ya Sonzo ezali Shaba na défunt Inga, bapesanga nkombo ya Sonzo parce qu'à l'époque il y a une danse qui régnait, Sonzo ma Sonzo tara. Alors bapesanga nkombo na Sonzo. Nkombo na nga vraiment fa ebunga nango oyo vraiment vrai nkombo na nga ya Ngambo ebunga nango. Même na famille on m'appelle Papa Sonzo, noko Sonzo, kaka ndenge wana kaka. Papa Sonzo abandi théâtre na mbula nini? Et puis okotaki RTNC, yo oza nanu travailleur ya RTNC, et puis ebandaki nanu ndenge nini mpo oembrasser carrière wana ya théâtre? Et puis c'était en quelle année? Bon, théâtre ngai nayekolaki yango na classe. Ngai naza finaliste ya INA, nasala art dramatique, nasala interprétation dramatique. Donc omonaka biso bana Papa Masumu, Papa Elombe, Bayandi Mosi, totanga na INA. Na finaliste ya INA na art dramatique. Donc ezali mosala nayekola yango wana na tanga. Na INA, ça vous interrompt la parole, ozalaki na INA ya université ou bien ozalaki na INA ya secondaire, ya INAS? Na université. Ozalaki na INA ya université? Université. Je suis gradué en art. Ah bon? Totanga kuna, tosilisaki na 78. Quand tosilisi, naye na groupe Salongo. Évidemment, nayaki pas comme fonctionnaire, nayaki comme acteur na jouer na groupe Salongo parce qu'il y a des Na 78? Na 70, 79. 79, oui. 79, oui. Nayaki comme acteur, baengageki ngai Pachitenge sana na Mansevani. Tosalaki jusqu'en 83 nde baki koengage biso officiellement. Na 83 nde 83. Baengagé bino officiellement na Radio Télévision Nationale Congolaise. Voilà, c'est ça. So ntango baengagé bino, tu étais encore na direction nini? Bon, tobandaki na direction de programme puisque troupe groupe esalongaki émission ya direction de programme. Biso nyonso batiaki biso na direction de programme. Ezalaki kosala kuna. Ozalaki nanu na ciné production te? Non, ciné production te. Ciné production, c'est à peine même, il y a même pas 2 ans. Wana tobandi na programme, eza émission ya programme, toujours ezalaki na programme kaka. Dites-nous un peu, papa Sonzo, nayebi te ntango okomi, osalaki test na yo na groupe Salongo, à cette époque il y avait encore Titengesana qui existait. Oui, 79, Titengesana azalaka adjoint, azalaki Mantsevani Seseviseva, akoma na Canada. Ye moto azwaki ngai. Ntango ameki kaka mona tali abe, bon, en tout cas je retiens comme effectif, pas collaborateur mais effectif. Donc nazwaki déjà effectif à 79. Parce que papa Sonzo azwaki occasion ya kojouer na batroupe mosusu, bagroupe mosusu ya libanda, hormis le groupe Salongo? Bon, à l'époque, mingi mingi te, mais na bapériode oyo tosalaka banzonzingi na biso, moni sélection ya baterre kuna, bazwi bato ya Simba, bato ya tere, tosali nzonzingi na biso, tosalaka yango. Même pour le moment tosalaka yango. Donc non, nazoloba hormis groupe Salongo, nzonzingi na, je ne disconviens pas. Donc tolobaki obandaki directement ntango oti fraîchement na université, tu as fini l'université, directement ozalaki kaka na groupe Salongo ou bien ozalaki nano na groupe moko boyambo te oyo embrasse groupe Salongo? Wana vraiment ezalaki na groupe Salongo kaka, groupe Salongo kaka, groupe na ngai yango wana jusqu'à présent. Naza mpe na groupe mosusu te. Groupe mosusu, peut-être pour prêter une main forte na groupe mosusu, mais sinon groupe na ngai, groupe Salongo. Voilà, c'est depuis 79. 79, oui. Ok. Nayebi te, Kitsengesana n'est plus il y a beaucoup d'années, hein, n'est-ce pas, hein? Nayebi te différence nini papa Sonzo akoki kosala na absence ya groupe Salongo ya Kitsengesana, ndenge bozoki koévolue na lelo, ndenge bozo en fait ntango Kitsengesana azalaki na lelo, absence na ye ozosala différence nini? Est-ce que il y a un changement ou comment? Oui, changement ezali, parce que Tshitengesa ezalaki groupe na ye, ye moto afondaki groupe na ye. Donc c'est différent na oyo botikali, mosusu azwi yango, eza différent. Ye ntango azalaki, il se débrouille de sa façon, même mbongo eza mingi te, mais se débrouille de sa façon po toproduire. Mais sikoyo depuis akufa na ye, bon, à un certain moment, bon, ezalaki mosusu te, c'était vraiment effacé, groupe Salongo. Non, moi, je parle sans vous interrompre, je parle d'une manière, d'une façon thématique. Thématique, quand Tshitengesa azalaki, on sentait que non, il y avait, on vous faisait du cinéma. Par rapport à lelo, Tshitengesa n'est plus. Est-ce que bato oyo botravaille na bango, soit baréalisateur, est ce que bazolanda mpe lokolo ya Tshitengesana? Oui, omoni Tshitengesana d'abord réalisateur formé. Il était licencié en réalisation na Poto, na Paris, tanga na Paris. Et puis c'est un type qui savait écrire un scénario, ayekola yango mpe na classe. Donc c'est différent. Bazalaki bato ebele, il y avait des Brazzavillois, mais ye azalaki na niveau mosusu. Vraiment, il était vraiment très intelligent na biloko wana. Mais sikoyo nde aza mpe kotravaille na réalisateur na biso, toloka ba Mbuta Diambu Kumbazi. C'est un grand réalisateur, na expérience mingi, totravaillaka na ye mingi mingi. Donc différence ezali, mais ya mingi mingi te. Je crois que c'est ça. Bon, papa Sonzo, nayebi te ndenge bozotravaille, selon yo, est ce que bozokende liboso ou bien bozongi nsima? Ah, wana question mosusu un peu très difficile ya korépondre. Non, en tant que doyen, okoki komanquer réponse te, et surtout que tu es du domaine, oza na diplôme oyo ya théâtre et tout ça, parce que il faut kaka oyo, non, il faut qu'on se parle quand même. Oui, nayebi kozonga nsima, c'est un peu trop, mais il y a quand même une petite différence, parce que omoni ndenge alobaki liboso, Kitengesa azalaki groupe na ye, pouvait décider boye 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 boye, mais tikali entre biso. Bon, tu vois, entre les hommes, le problème ne manque pas. Problème mike mike ezali un peu qui perturbe un peu ntango mosusu ka mwa tosala mosala kitoko, mais on arrive toujours à se dépasser, tokende kama. Mais comment différence ezali? Ye azalaki groupe na ye, il savait ce qu'il pouvait faire, oyo tokosala te. Mais totikali biso na biso, mwa différence ezali, mais ya mingi mingi te, mais toza kose corriger. Est-ce que Tshitengesa, c'était lui qui était, n'est-ce pas, le vrai Disons l'initiateur ya groupe Salongo. Donc tobake groupe Salongo ezaki ya RTNC te, c'était une émission de Chitsengisana. Non, c'est une émission ya RTNC. Yaki réalisateur, évidemment ezali initiative na ye. Tanga na Paris, amoni ce soir au théâtre, mpe asali mpe émission moko ndenge wana, asali groupe Salongo et théâtre de chez nous, c'est l'émission ya RTNC. Groupe Salongo, c'est-à-dire que na théâtre de chez nous, émission nyonso ya théâtre ekoleka nango. Alors, on avait choisi alobaki permanent azalaka lokola groupe Salongo, même si bato libanda bayete, mais groupe Salongo ali permanent, toza kosala théâtre. Mais théâtre de chez nous, c'est une émission oyo bathéâtre nyonso ekoleka nango. À l'époque, ça passait, bagroupe nyonso ya théâtre bandoleka nango na théâtre chez nous, mais groupe Salongo ezali nde ya RTNC. Est-ce que papa Sonzo azalaki rémunéré? Nayebi te, olobaki ozalaki engagé na 83. Donc soki ozalaki engagé na 83, comme c'était une émission de la RTNC, donc c'est que tu recevais quelque chose à la fin du mois. Oui, bon, peut-être faut tuna ngai bono kozwa ndenge nini. Bon, tant que collaborateur, hein, entre 79 na 80. Bon, yo mpo ozalaki collaborateur. Oui, entre 79 et 83 ozalaki bacollaborateur biso nyonso, mais on avait un petit cachet banopesa biso na fonction publique. Toki na cachet na biso ya moke, ntango boka biso, bon, tomikomisi bafonctionnaire quoi. Bon, comme tout le monde, jour ya paye, bato RTNC bazotouche biso, bazotouche mpe lisusu kama salaire na biso. Tozalaki bafonctionnaire RTNC jusqu'à présent. RTN, groupe Salongo, ça contenait combien de personnes? Bon, à votre époque? Oui, plus ou moins 16, 17, hein. 16, 17, oui. Mais c'est pas beaucoup. Bon, en 83, il y avait aussi des collaborateurs. Bon, engagement, ils étaient des collaborateurs. Biso, ils étaient engagés. On travaillait à part théâtre, tout ça, dans bureau, na biso. Je dirais même le directeur Passi Samba, que tu peux connaître. Oui. Il fut mon chef. À l'époque, il était chef de bureau. Moi, j'étais son collaborateur. Ah bon? Naki nsima na ye. Voilà. Nayebi te, papa Sonzo, je sais pas moi, est-ce que na groupe Salongo, papa Sonzo, souvenir nini ozwi na groupe Salongo? Parce que groupe Salongo à l'époque, na époque na bino, ozalaki kaka chaîne moko, hein? Nayebi te, lelo tokomi na ba plusieurs chaînes, mais souvenir nini mpenza papa Sonzo akolobaka yabi tala souvenir nga nazwa na groupe Salongo yango? Bon, mpona souvenir du côté matériel, souvenir vraiment ya monene vraiment eza te, mais côté barelation ebele, parce que moi, je ne peux pas traîner quelque part parce que ndoye barecevoir ngai te. Donc côté vraiment wana barelation nde ezali ebele. Je crois que c'est ça les grands souvenirs. Côté matériel, vraiment, je peux dire qu'il n'y a vraiment pas. Lelo oyo, papa Sonzo, bachaîne ekomi ebele et puis donc prolifération de chaînes ya télévision, bagroupe théâtral mpe ekomi ebele. Par rapport ndenge bomonaka bana na bino bazokola lelo, bazosalasala bagroupe, hein, par-ci par-là, façon bango bazotravailler na façon bino bozali kotravailler, est-ce qu'il y a une différence? Bon, différence ezali wana, kobomba te, différence ezali. Nde alobaki liboso, Chitenge Nsana, c'est quelqu'un qui a appris la réalisation à l'école, écrire scénario à l'école, donc ezalaki spécialiste mpona kokoma bascénario. Maintenant, bon, bathème ezalaki bien choisi. Et puis à l'époque, quand il y avait qu'une seule télévision, ce n'est pas n'importe quoi kolekisa na télévision, ce n'est pas n'importe quoi, parce que ezalaki média moko, donc tout le monde suivait. Donc kolekisa n'importe quoi, tout était censuré, donc kolekisa n'importe quoi te. Maintenant, je vois un peu, il y a un laisser aller, mais je félicite, naza koféliciter quand même bato wana baza kosala bathéâtre, baleki na biso baza koya, parce que baza kocréer quand même quelque chose, une petite entreprise. Kota mingi na nzela, papa, mbote, mbote, oke wapi? Nake mosala, osalaka wana, naza pa Esobe. Déjà c'est quelque chose. Esobe créer groupe na ye, azwi mpe bato bajeune, oza koencadre bajeune, c'est quelque chose de très important. Wana mwana ngo vraiment kitoko, vraiment. Nayebi te, papa Sonzo. Voilà, papa Sonzo, nga nayebaka yo, nga personnellement nayebaka yo ntango ozalaka nano na suki ebele, nayebaka yo ntango ozalaki nano mobimba. Donc ntango wana mpenza, on sent vraiment que non, papa Sonzo ye wana. Nayebi te, accident oyo ozwi nango lelo, parce que lelo tozwi yo oza personne avec handicap. Nayebi te, mokili ezo interpréter mabe, babi ke ozwaki yango na mosala, babi ke non, papa Sonzo tellement mamonaki azotravaille bien, babwakelaka ye maladie mpo lelo atikala akoma. Papa Sonzo, ngai personnellement nayebaka yo suki ebele, nayebaka yo ozalaki mobimba, mais subitement naye komona mama okomi personne avec handicap, c'est dire quoi? Bon, suki ebele. À l'époque tozalaki nano bajeune, j'avais peut-être 24 25 ans. Talaka sikoyo, si tokoli, suki ya pembe, tokotaki suki ya mwindo, sikoyo suki ya pembe. Si tokoli mpe, c'est plus ou moins 60 ans. Talaka, eza ebele, ezali ebele. Bon, en 92, soki ka moko ya paralysie des membres inférieurs, en bonne France. Là, en 92? Oui, en 92, donc paraplégie ekata nga mobimba katikati awa, tous les membres inférieurs étaient paralysés. Je ne sais pas, selon les médecins, j'avais une tumeur dans la moelle épinière, ce qui a bloqué côté nyonso. Alors traitement eyaki vraiment en retard. 92, c'était au mois de juillet. Pour traiter ngai na mois de mai 83, c'est à peu près 10 ou 11 mois ya retard. Maladie ekotaki na kati, ekoti, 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 ekoti. La RDC n'avait pas l'argent, enfin, les Zaïre à l'époque n'avaient pas l'argent pour me faire soigner. Maladie emonanaki nango, maladie ezalaki, bamoni yango maladie, il fallait opération, mais pareil, ça demandait beaucoup d'argent. La République du Zaïre n'avait pas d'argent. Bon, je suis resté comme ça jusque plus tard, donc le traitement, ce qui fait que oui, j'étais pas séquelles, hein. J'étais soigné avant, peut-être que je ne serais pas arrivé na cas ya boye, na situation ya boye, mais c'est comme ça, on n'y peut rien. Onayebi te, est ce que esengaka kaka toujours batraitement wana econtinue ou bien comment? Je ne sais pas, parce que awa tozali, toza devant la télévision, bana poto bazolanda biso, bana oyo basengaki no boyamba papa Sonzo bazolanda biso. Nayebi te, est ce que ekosenga un appui mpona kosoutenir handicap ya papa Sonzo? Nayebi te, c'est à vous de nous dire, po biso mpe tomeka mpe koexpliquer bato nyonso bazolanda biso à travers le monde. Ça va demander quoi? Ça peut demander quoi? Oui, wana oza na raison na yo. Omoni oyo bamonaka ngai, les médecins, bato poto bayaka batali nga be, mais nous en Europe, biloko boye, kaya boye, on peut encore faire quelque chose. Atango otamboli ndenge ozalaki mobima te, mais on peut encore faire quelque chose. Je crois qu'à un certain niveau, bamboka est très développé na médecine, il y a peut-être, ils peuvent encore faire quelque chose pour moi. C'est ça. Donc ils peuvent encore faire quelque chose pour moi, pour vous. On a dit qu'on vient pas, mais nayebi te, qu'est-ce qu'il faut? Qu'est-ce qu'il faut? Quand bien même olobi qu'ils peuvent encore faire quelque chose, est-ce que osenga mwa contribution moko boye na part ya balandi nyonso bazolanda biso ou bien comment? Papa, toza devant la télévision, bazolanda biso mokili mobimba. Il faut qu'on se parle, toloba yango en tout cas na poisa ekosala bien mpo bandeko tu baolanda biso na poto. Papa Sonzo yeyo, papa Sonzo bolukaki, toluka, toluka, toluka yeyo, les pionniers ya théâtre, les doyens ya théâtre, troupe Salongo na l'époque oyo boyebaki tozalaki na chaîne B moko. Bon, évidemment bana oyo ya lelo ntango mosusu bayebi ye mpenza malamu malamu te, mais bandeko nyonso bakenda poto kala boyebi papa Sonzo. Papa Sonzo ye oyo akoma déjà personne avec handicap, mais aza grand artiste comédien. Papa Sonzo, nayebi te, qu'est-ce qu'il faut faire pour toi? Bon, nakanisi ce n'est pas la première fois batunanga question wana. Batunaka yango balebele, tous les jours batunaka ngai na baappel taka poto: papa Sonzo, qu'est-ce qu'il faut? Mais qu'est-ce qu'il faut? Ce sont les moyens financiers qu'il me faut. Soki moto alobi ke bon, papa Sonzo, je te prends en charge, yaka na Londres, yaka na Inde, totindi yo boye, ozwa batraitement, je serai très très content. Wana vraiment nakozala wana esengo ya mingi vraiment. Papa Sonzo, nayebi te, parce que outi koyebisa ngo bike là, c'était à l'époque oyo bazalaki vraiment na moyen ya kosalisa salisa yo te. Est ce que lelo oyo aussi ocontacter quelques ministères ou bien surtout ministère ya culture ya art oyo aza ministère de tutelle, oyo en fait, oyo akoki kosunga yo de manière à ce que omeka mpe korétablir santé na yo? Nayebi te, est ce que osala badémarche? Oyo badémarche wana basala, nasala yango ebele. D'abord nga moko, soki oye na ndako na ngai to na bureau, nalakisi balettre na koma un peu partout, mokokamwa, peut-être une cinquantaine de lettres na koma. Mosusu barecevoir ngai, mosusu bamoni mpe na nzela: papa Sonzo, ndenge nini? Un ministre, hein? Atuni ndenge nini? Ah, si vous étiez en Europe, vous seriez bien. Talaka bato ya ndenge wana. Ngai awa namona ministre moko awa amoni ngai: papa Sonzo, si vous étiez en Europe, vous seriez bien. Un ministre, hein? Information à l'époque, atunanga ndenge wana. Sikoyo mpe nakoma balettre ebele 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 mpe moko natanga mpe eza te, eza mpe makambo ya Est-ce que association des comédiens basala quelque chose te mpona papa Sonzo? Vraiment, association des comédiens, nazolobela bino, bokosala quelque chose te mpona papa Sonzo, vraiment? Mais association des comédiens, biso toza la même situation te, la même situation. Bango vraiment peut-être na badémarche ya kosala badémarche, peut-être na baministère mosusu mpona kosunga ngai, mais sinon nous sommes peut-être dans la même situation. Mais nga nayebi, ça vous interrompt la parole, nayebi papa Masumu de Brende, ye nde azalaka soki président ya association de comédien, ne fût-ce que makelele. Donc akoki kosala yango te mpona papa Sonzo, pour de manière à ce que papa Sonzo azwa appui vraiment? Bon, je crois que ça peut peut-être te faire rire, hein. L'année passée, tu fêtais le 40e anniversaire du groupe Salongo. 40e, s'il vous plaît, 40e anniversaire du groupe Salongo. Tosenga baaide ebele, tosenga baaide ebele ebele ebele, toloba na bachaîne presque nyonso, toposa baposa na biso, situation sociale na biso ndenge ezali ya mabe. Depuis tobanda théâtre, tosaka théâtre, tosala art pour art. À l'époque tozalaka théâtre ya mpona mbongo te, po peuple congolais asepela. L'État devait penser à nous, on n'a pas pensé à nous. Même une simple médaille tozwa te na 40e anniversaire na biso. Simple médaille, tout était fait, même médaille, même médaille ya pamba bapesa biso te. On ne comprend pas qu'est-ce qui se passe. Toboyi ekóma lelo keno soki ezaki topesi ka exact, tosouhaite te que s'il arrive que non, papa Sonzo aujourd'hui n'est plus, boya na bacotisation, tout ça, tout ça. Non, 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 ekosala eloko moko te. Mais ntango aza na bomoi boye nde heure ya kosoutenir papa Sonzo. Tozela te ntango papa Sonzo akokufa nde boya na bacotisation na biso, oh, cotisation. Non, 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 ça, on n'a pas besoin de ça. Toza na posa ya bacotisation na bino ntango papa Sonzo aza boye, ndenge toomona ye nde esala biso bien quoi. Bandeko balandi, voilà, papa Sonzo, namoni tokomokende na chute ya émission na biso. Mwa liloba ya suka mpona baye banso bazotala biso à travers le monde, parce que awa toza devant le monde. Pesa mwa liloba suka mpe opesa numero na yo ya contact, ka bien même numero na nga moko présentateur eza wana. Oyo akomonaki akocontacte ngai mpo nga namona acontacte papa Sonzo tamie, oyo mpe akomonaki abenga papa Sonzo ye moko tamie, y a pas de problème. Vous avez la parole. Liloba suka te, parce que tokufi nanu te. Peut-être ndenge tolobaka d'une manière générale. Liloba ya bokabwani peut-être. Liloba ya bokabwani peut-être. Bon, bandeko, ngai papa Sonzo nali moto na bino. Osali mingi mpo na mboka oyo, ezali kutu te tolobaka na télévision, ezali kutu c'est très bas koloba na batélévision, kosala badéclaration. Ngai boye boye boye, bino boyebi ngai malamu, nayebi bino te, bino yebi ngai malamu bien. Mosala osali na mboka, mosala monene sur le plan culturel. Kovandisa mutu oyo na baproblème na po aseka, ezalaka liseki te. C'est très difficile kosekisa mutu na problème. Tu fais faire pleurer quelqu'un, mais kosekisa ezalaka vraiment très difficile, hein? Alors je crois que numéro na ngai ezali, c'est le 081 812 19 85, 081 812 19 85. Donc c'est depuis 14 ans ou 15 ans naza na numéro wana, echangeaka te. Mpona baye oyo nyonso baza na poto, kobosana code te, plus 243 na numéro ya papa Sonzo. Donc 00243 812 19 85. Mama Geneviève Amani na poto, en tout cas Nasira akozala très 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 contente mpona yo. Napesi ye mbote mingi, napesi mama Amani mbote, mama Geneviève Amani mbote mingi. Vraiment, Nzambe apambola yo, merci beaucoup. Et je crois que yo poza mpe porte parole na biso kuna. Tomoni bato bazali ata kamwa association bino ezali kuna, bacongolais eza kuna, colonie congolaise eza kuna, kamwa geste moko. Ngai ndeko na bino ezali, je suis locataire bongo tosali, je suis encore locataire mongo qui fonctionne te mpe papa ni parcelle asomba yango nanu te. Oyo baza nango peut-être bamoyen bango personnel, mais ya ngai moko, avec le peu de moyens, RTNC afusaka salaire na ngai comme tout fonctionnaire. Mais moi, j'ai fait du théâtre mpona baministre te, mpona badéputé te, mpona basénateur. Nasala théâtre mpona bato nyonso. Koloba te ka ndenge nini leta akipaka na ye te, yo mpe oza mpe leta lisusu, eza bamoyen na ekoki mpe kosunga ngai, ce n'est pas un problème. Donc merci beaucoup, merci beaucoup. Bandeko ya poto, bino bayeba so bozwi libaku ya kolanda biso, bolukaki tozola bino papa Sonzo. Papa Sonzo yeyo, papa Sonzo qui n'a pas de moyens, papa Sonzo un simple fonctionnaire. Yo moto omoni ke oza na moyen ya koaider papa Sonzo ata mpo na lupango, mpo alongwa locataire lelo, faites-le, eza malamu mingi, Nzambe azwa lokumu. Omoni ke otindela papa Sonzo, obiki ozwa charge na ye ke omema ye na poto, ofutele babillet aya na poto mpo azwa soins médicaux, ekozala malamu mingi, Nzambe apambola yo. Mais yo moto oyo mpe omoni ke oza na mwa mbongo mo botindela papa Sonzo mpo avivre mpe na bana, ekozala malamu mingi. En tout cas bino moko bocomprendre, papa Sonzo yeyo, grand acteur ya groupe Salongo oyo asepelisaka mpe bino à l'époque. En tout cas, kokanga motema te. Soki omoni oza na facilité, oza na moyen ya koaider papa oyo, je vous en prie de lui aider. Esala bien, esala bien. Papa Tsonzo, EHP Media etondi yo botondi ndenge ondimi korépondre quand même na invitation na biso. Ah, en tout cas, merci beaucoup, nasepeli mingi vraiment. Je crois que bato mingi bakolanda. Et merci beaucoup. Nzambe apambola baide na bino, apambola misala na bino. Tokomi na suka ya émission na biso. Soki bosepelaki vraiment na émission oyo, ndenge ngai nabimi bonzenga, ezalaki grâce ya équipe Bumba Mwaso. Ye nde moto asalaki bilili oyo ebima propre. Na remercier Edo ya Mani oyo azali bongo notre DG. Na remercier lisusu molongani na ye, nabombi kombo, mais ye moko amiyebi, mama oyo asalaka ke biso tozwaka baconseil butu mpe moi. Merci maman, en tout cas merci, en tout cas j'ai beaucoup d'estime mpo na yo. En tout cas, oyo azalaki devant microphone, Bobo Jigal Katula. Ndenge boyebi yango wana numero yango wana na se. Osepeli no kobenga, obengi no nga, tokoze na biso. Mais nakosisa émission te sans ke na pense na David Lokanga. Ye alingaka babenge bien, babenge mingi évangéliste pesanteur de millénium. Yaya, tozelaka biloko la kaka yo yebi, yo oza mwana poto banda banda depuis. Tobosani te kopense na Joel Kudinga, mwana London, salutation. Tozosukisa na Pacha Lebos, Pacha Lebos na kati États-Unis d'Amérique. Yo yebi, na oloba nanga mingi te, me Nzambe apambolo kaka. Tomonani bongo na mbala nsima. Voilà. Na ngai nabosana eloko moko eki na ngai, nabosana papa Jean Marie. Papa Jean Marie nde moto aosalaka baimage oyo ezala bien monté. Donc soki boza na facilité kolanda baimage oyo monde entier, eza grâce à papa wana, komone papa Jean Marie. Nalobi na nga mingi te, mais soki oye na Yolo, na Kinshasa, okutana na ye, un simple monsieur. Voilà, tomona. Ria, hey, vraiment, nayebi quoi. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango. États-Unis mpe bakomone aye sitango e EHP Media, titango kitoko e. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala ema. Ai ae EHP Media, Chansi Amani, Pista Papa, EHP Media e. Gordon Dudu Kembeli, Edo Amani, Gordon Dudu Kembeli. EHP Media, site oyo ya gayare aye EHP Media, tita gayare. EHP Media, sita gayare. Ae EHP Media, Chansi Amani, Pista Papa, EHP Media e. Nga nalingaka nanga EHP Media, nga nalingaka nanga EHP Media e. Ngai nalingaka nanga EHP Media, ngai nalingaka.